losambo na ngalelo totomboli yo Yahweh totomboli yo Yesu yonzamalamu yonzamalamu Yesu yonzamalamu yonzamalamu Yahweh nangayo yonzamalamu Yahweh yonzamalamu leki nyonso yonzamalamu Yesu nangaye yonzamalamu koleka baboti nangaye yonzamalamu Yahweh nangaye yonzamalamu Yesu yonzamalamu yonzamalamu Oh Yahweh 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 naye koku Oh Yahweh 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 naye koku Liboso na yo Yahweh naye koku Maboko nanga Yahweh Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans ta main, Seigneur, éternel, Adonai. Oh Adonai, le Dieu créateur, oh l'univers est dans ta main, Seigneur, éternel, éternel, de ton nom, Adonai. Oh Adonai, Adonai, le Dieu créateur, oh l'univers est dans ta main, Seigneur, éternel, éternel, de ton nom, Adonai. Oh nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer, et te célébrer, Adonai. Tu es le Père, Tu es le Père de tous ceux qui ont le Fils en Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. tu remplis le ciel. Nos mains sont levées, Nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer et te célébrer. Tu es le Père de tous. Tu es le Père de tous ceux qui ont le Fils en Dieu. Tu es Dieu, Tu es Dieu. tu remplis les cieux. Oh, reçois l'adoration. Tu es le roi de gloire. Notre victoire. Tu es du Seigneur, Emmanuel. Oh, reçois l'adoration. Tu es le roi de gloire. Notre victoire. Tu es du Seigneur, Emmanuel. Rempli de grâce et de paix, environnant des louanges et de paix, gardien de l'éternité. Pourquoi quitter ces palais des bonheurs pour un sentier de misère? Parce que l'amour, le chemin de ton cœur, ainsi trouver nos prières. Le
l'adoration. Tu es le roi de gloire. Notre victoire, digne es-tu, Seigneur, Emmanuel. Acclamons le Seigneur, acclamons le Seigneur, acclamons le Seigneur. Et lèvons-nous, nous allons lire dans le livre des Proverbes, chapitre 30. Et le verset 24. Proverbe chapitre 30, verset 24. Yes. Proverbe. Nous lisons dans le livre de Proverbes chapitre 30, verset 24. Nous lisons au nom de Jésus. Il y a sur la terre 4 animaux pétus, et cependant de plus sages. Verset 25. Les fourmis, peuple sans force, préparent en été leur nourriture. 26. Le damas, peuple sans puissance, place leur demeure dans les rochers. 27. Les sauterelles n'ont point de roi, et elles sortent toutes par division. 28. Le lézard saisit avec la main et se trouve dans le palais du roi. Que l'Éternel bénisse sa parole. Pouvons nous asseoir. Toujours continuer matin na biso ya dimanche passé avant de réintroduire yango toujours pesa merci makasi et pas nzambe pour la présence ya papa na biso to beteli Yesu maboko pour la présence na ye betela Yesu maboko makasi koleka wana. Amen. Présence na ye ezosala biso malamu, ezosala biso bien. Et puis confiance après si biso poto partager le loba ya lelo. Ezosala biso lisusu pe bien lisusu. Amen. Nzambe aponi alobe la sagesse. Introduction tout ça là qui déjà dimanche passé. Et là qu'on a lingi na sala ezali nini na lingi na memayo na dimension ya ko comprendre comment Dieu opère dans sa sagesse. Dimanche passé to pesa ki ba détail ebele oyo Nzambe aponaki pour alaki sa sagesse na ye. Tolobi boy. Tolobi Nzambe alingi a démontrer sagesse na ye na mokili. Atali grandeur, atali force, atali apparence, il y a ba créature mosusu te. Lion par exemple, c'est un animal très puissant, très fort. Le lion peut aller jusqu'à 250 kilos. Mutu ya lion ekoko matiawa. Lion fungoli monoko azo mutu ya mutu mususu ekotiti na kati ya nyati d'un seul coup. Lion azali na force moko ya kosakana nango te. Ozo nyama lokola léopard peut aller jusqu'à 200 kilos. Léopard akomata na nzete boy. Tsa tsa na manzaka. Tsa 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 zokende. Akomiti likolo. Akangi ndeke. Obi alikaku. Akiti na ye. Aliye. Donc léopard aza nyama moko très puissant. Ozui nyama lokola sanglier. Tango se sentir en danger. Azoleka. Siou.
Tango leki nzete tikali elali. Azo lali nzete na maseke na yo ezaka likolo monoko na yo. Puis rhinocéros peut atteindre 1 tonne aux yeux éléphants. Nyon so neza ba nyama nzambe akeli aux yeux nyama lokola boa fungoli monoko. Azui mutu mobimba un être humain ameli na kati atikali na ye na kati ya libumu a différé pendant 2 semaines 3 semaines. Nzambe alingi a démontrer puissance na niveau ya sagesse na ye aponi banyama nyonso wana te akei koluka na kati ya faiblesse. Bible lobi quand je suis faible c'est alors que je suis fort. Nzambe ake koluka na kati ya faiblesse. Bible lobi la folie de Dieu, la folie des hommes, c'est ça la force de Dieu. Oyo batu bazo mona lokola liboma et pas nzambe de force. Nzambe ake koluka na kati ya faiblesse. Nyama liboso aponi na kati ya faiblesse. Nzambe aponi fourmi. Alinga démontrer sagesse na ye. Alinga lakisa buanya na ye ya bonzambe. Nyama liboso ake kopona nani fourmi. Alors, tango tozo kende ko étudier fourmi, nde sika tozo kende ko découvrir sagesse infinie ya bonzambe. Amen. Renseignement ya liboso bazo pesa biso na makambo etali fourmi. Na passage oyo. Alobi la fourmi, peuple sans force, prépare leur nourriture pendant l'été. La sagesse de la fourmi. Amen. Sous-thème à liboso. La sagesse de la fourmi. Boanya ya fourmi. Nde na kati ya série oyo tozolobela na sagesse ya fourmi. Ya liboso na kati ya sagesse ya fourmi. La préparation. La préparation. Yoka. Ne pas se préparer aujourd'hui, c'est préparer son échec demain. Ceux qui osent se préparer na elokoti. Bon, d'abord, question, tu te prépares à quoi? Tu te prépares à quoi? Maintenant, si tu n'es pas en train de te préparer à quelque chose, sache que tu vas échouer. Dans ce que tu penses là, tu vas échouer. Il n'y a pas de juste milieu. Tu es en train de te préparer à quoi? Tant qu'on n'a rien fait, nous sommes avec chance. On a bisoté, on a tambusa moto. Ko tambusa moto est préparation. On a aussi la polia. Et là, on a tu te prépares à quoi? Tu te prépares à quoi? Mon soeur a préparé l'examen d'État. N'est-ce pas? Mon soeur a préparé l'examen à la fin de l'année. Mon soeur a préparé un terreau. Ce que je suis en train de faire maintenant là, c'est prêcher ou bien je me prépare. Je prêche, hein? C'est faux.
je me prépare. Parce que faut nater aux États-Unis, faut nater en Chine, faut nater en Venezuela, faut nater en Canada, il faut nater en Maroc, il faut nater en France, il faut nater en Belgique. On se préparer les watts. On se réveille le matin, on dort le soir, on travaille. Tout ce qu'on est en train de faire, on est en train de se préparer à quelque chose. Dans la vie, on calcule on a motuté, on calcule on a parent na yoté, et là qu'on est aux autres na vie, et ça calcule na yomoko. Mais il faut se préparer na yango. Si tu ne te prépares à rien, tu vas échouer en tout. So, pour réussir, attends likambo moko, il faut préparer. Mais ceux qui ont préparé l'autre côté, ils ont préparé l'autre côté. Yeba que le moment venu, au simba we baby, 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 au bandi ko luka bandoki. Webi ke batu luka bandoki bazali. Webi ke batu mitiandoki bazali. Alors, au bandi ko mitiandoki yo moko lobi. Naza sorcier inconscient. Donc, alobi, non, ngai moko nazalaka sorcier inconscient. Nyon so en conséquence, il y a manque de préparation. Le premier secret de la préparation. Yoka premier secret. Tu dois avoir la vision claire de ce que tu cherches. Et on a battu nous au look l'autre côté. Oui, que battu au look l'autre côté bazali. Au look l'autre côté. Azo bimawa mbangu so teli ndenga zo tambola nzela yo koloba oyo penza za na rendez-vous na fachi. Mais au look l'autre côté. Oui, que battu au look l'autre côté bazali na mokili oyo. Au look l'autre côté ala muki na tongo zo tambola nzela mbangu azo swanisa batu na nzela bi di oh di. Oh c'est comme ça allez di. Mais au look l'autre côté. Ni objectif, ni but, ni target, et loko te. Alamki na tongo, alie fufu, balambi, mutu alambi fuana ziki maboko. Mais fufu wana mutu azoli yango, azali na ni but, ni objectif, ni eloko nini yazo luka, ezate. Qui a tiré zéro? Aoluka eloko te. Aoluka diplôme d'état te. Azoluka capitalité, azoluka fonds ya commerce te, azoluka musala te, azoluka aluka le côté. Donc premier secret de la préparation, tu dois avoir une vision claire de ce que tu cherches. Et là ko luka, faut être la claire. Au monde na auta la fleur rouge. Jaune, vert, hein, monde na auta la fleur rouge. Il y a clair, hein? Et ça couleur nini. Ah, mais il faut la rouge, thé, jaune, vert. C'est clair, hein? N'est-ce pas? Et là, quand on a vie, il faut la clair na mutu non ndenge na omo nzeto clair. Ya on a vu ça ba jede, on a vu koyemba boyete, yemba boy. Longola ba biloko, ba dièse wana diminuer, ça la bosse. Faut un objectif clair. Il faut oser un objectif clair. Na mutu na yo, il faut pas être à la flou. Et là, il ne faut pas être à la flou. C'est-à-dire que la moussio na pongi na 3h du matin. La mouka. Objectif na vie na yo, oye bien au tac. Sinon, vous allez la maman oyo, mobutu azoleka rapidement, a commis na pembeni a wenza gambela, pouf, a telemi. A kiti na mutuka, a koti na wenza gambela. Atieka lokolo moko na wenza gambela mama wazaki liboso na yebisa bi mama nasalela yo nini mama nasalela yo nini ao comprendre te ana ndoto eza réalité ao comprendre sur l'autre côté tant ba toujours tourner troisième fois mama nasalela yo nini hein sombelanga ketch eza ketch ya voiture te période wana ketch ya voiture ezalaki te ketch ya kolata tango azolo basombelanga ketch
mbala mo mokonzi atali alobi na ye OK atali na mopanzi abi bokende ville boluka ketch ya cher koleka ba ketch nyonso nde bosombela mama oyo yebisa ngai ketch ya cher ata bake somba yango na inter au côté kango ozwa fond ya commerce osana ngoni nyonso wana euti na nini euti na mutu aotambola na mokili ya nzambe oyo ana objectif moko te aza na but moko te ana eloko azoluka te eloko nyonso ozosala eza lié na objectif eza lié na but. Alors tika na expliquer yo makambo ya objectif na makambo ya but ezo fonctionner ndenge nini na expliquer yo but objectif et fonctionne ka ndenge nini bao balandaka football ba comprendre bien pour na pesa exemple la football pour eza facile saison et bandi saison à sika qui va championnat est belé Liga Premier League il y a ba pays selon ba pays même na Congo tozana ya biso paysan tozo ba championnat ou ba to balandaka mingi lokola Liga parce que ba to ba comprendre facilement saison et bandi. Alors président ya Real alobi mbulo yo photo zo titre n'est-ce pas mbulo photo ça nini tozo titre nde objectif na bango ya mbula yango na te il faut basani bazwa titre mais pose titre pour titre il faut sani il faut gagner ba match n'est-ce pas pose titre il faut gagner ba match n'est-ce pas OK mais pour gagner ba match il faut marquer ba but n'est-ce pas OK c'est que objectif na yo ezali titre hein but na yo ezali ko gagner ba match target na yo ezali ko marquer ba but yo lobinga na kokoma docteur mais pour comme docteur il faut ozwa diplôme ya ki docteur mais pour ozwa diplôme ya ki docteur il faut réussir na examen mais pour réussir na examen il faut otanga mais pour otanga il faut futa minerval mais pour futa minerval il faut au sala pour omi foutre la minerval pour monsieur ngolo ha tozui akoloba pour tanga il faut ba foutre le minerval pour tanga il faut au sala au sanin omi foutre la minerval mayele oyo tozozo ngwe pa ya fourmi balobi nini balobi fourmi azo préparer bilei na ye na été. Est-ce que au comprendre secret à liboso ya préparation hein au comprendre des secrets à liboso ya préparation OK secret à liboso ya préparation ezali nini ezali ko zala na vision claire ya eloko ozoluka vision claire ya eloko ozoluka nazoluka nini ezali lokola na kati ya ACCV et a compliqué te eza compliqué te na kati ya ACCV tozolinga 24 heures sur 24 prière et katanaka te eloko wana nde obiso tozoluka lokola eza clair na makanisi na biso mutu akokoka ko changer yango te oyebi eza na mutu mususu aokende na nzela aza sur kabinda aokende sur kabinda aleki Kasai azopusa na kote ya Bakongo akutani na mutu na niveau ya Bakongo mais aoke sur kabinda mutu wana
bakutani na ye sur ba Congo azaki na programme ya okutana na mutu wana te mais mutu ngo ebise ya André nazaki koluka yote ozaki koluka nga yaka tokyo tika ngai mutu wana azalaki sur Kabinda depuis Flambeau akomi na niveau ya ba Congo ba akutani na Philippe azo dévier ye ba koti ba Congo ake ko se retrouver na Itaga ba Congo mutu ya boy na ebite totia ye na Makala na Luzumu prison musuwa babenga ngoni engende soki engende Bolowa totia ye na Bolowa na engenda na Makala ou bien to bando beta ye ko banda lelo ti jeudi to beta kaka. Comment expliquer olamuki na tongo ozo kota na programme ya mutu oyo calcula kite esika uti oyebite programme na ye oyebite yayo ayebite mais okoti na kati obimi pe okomi kota Itaga bako obanina koswana kuna soko linyoza la mutu na vie yekola ko se préparer neti nga yo boy nazanka na ba programme 180 nazana 180 programme na jour moko oko devient ngai ndenge nini nazana ba programme oyo ko peso mutu pasi na la mukaka 4 heures na lali 1 heure okuti mutu susu tongo etani butu eyindi akena kolala oli ata yoka soni ya kolala ya okena kolala na journée wana classe déjà non biso to sito koli classe atangite na journée wana musala akete na journée wana même bible atangite na journée wana même livre boy culture générale atangite information coûte à qualité. C'est-à-dire à passer journée kaka bongo na tongo a beti makambo ya Real na Barça vers 13h a beti makambo ya politique vers 18h a beti makambo ya ndenge vie koma pasi butu ekoki azo se fatiguer pe okuti mutu ya bongo a se fatiguer o mais ozo se boneza ko bebisa fatigue. Si qu'elle a sali quelque chose, va se fatiguer. Yoko se fatiguer. Yes. Le travail anoblit le yes. Le travail donne de la valeur ganga yes. Le travail donne de l'espace le bali susu yes. Valeur ya batu nyonso moni na mokili ezaka lié na travail bazo sala. Wono bali ko sakana na batu. Oui. Ezaka na batu basakana na bango. Oye bakate ke ezana batu basakana kana bango batu basakana kana bango bazalaka to bazalaka te même na famille batu basakana kana bango bazalaka to bazalaka te na famille oyo balingaka kozwa batu na valeur te mais mitala est-ce que yo moko zo mipesa na no valeur oyo lingi bazwa yo. Amen. Oligno mi pesa pour sala quelque chose. Oligno mi pesa pour mi pesa valeur. Oligno ba pesa mbote na respect mi pesa valeur. Oligno ba considérer yo mi pesa valeur. Zala na quelque chose o yezo pesa yo valeur na vie. Mais soki oza ko sambrier kaka mata kita okozwa rien ganga yes. Comment? Nani a ebisa ki oke batu bako respecter yo a crédit. Respect à crédit ezali respect ya mutuna no sali elo côté mais azo réclamer ba pesa ka respect en avance pour lobby tango bako mona bako ndima. Donc azo ka respect déjà en avance. Ezalaka? Bino bolingi ko sakana ngai. Surtout mibali na babo kilo tala ye ba ko respecter na bango yote. Ozo ka ngai secret ba mama bokanga matoi. Yoka. Moni ba place to kenda ko bala. Ozoka na lobi to parce que ngape nazaka na kati idéologie yango. Loba yes. Ba mama bokanga matoi. Bosi bakangi matoi OK. Yoka. Moni ba place to kenda ko bala. Ba o respecter na bango yote.
soko zaka kibudi ndengwana ba respecter na bango yote kokende kuna tio banda réclamer non comment bazo pesa kiti ba pangu site tala ba risquer ba bakisana mafuta yo ndima kaka kiti wana ba pesi yo fanda kaka lokola nano démontrer te yo fanda kaka ndengwana ozo comprendre ngai ba papa ba mambo kanga matoye alors na kuna ba place tokenda ko bala kuna soki nano prouver te tala ba respecter na bango yote. OK, si tout ça na mbanda moko boya si asala mo ba preuve mais ozo risquer ozo risquer yo yaki avant ya après au moni siko baso yamba yesko yo yaki otelema ki ozo ba yamba do boni chéri nanga wana ba semeki nyonso to benga mo ba chéri nanga wana ya zotia wana leki ya mama chéri nanga ya so mbanda mo boya ye ya sa confirmant azana nukuna ya Philippe na biso yo tikali otelemi wana o ngana yaki banda kala na famille oyo nzambe ayebi kaka lobi nzambe ba mama eske bokanga yi matoyi bakanga kise mais bino bo signaler ngai te. Amen. Il faut prouver idéologie. Vous comprenez ngai? Respect ya ofele, respect à crédit. Ezalaka nango te. Depuis mukili banda ti lelo, respect à crédit ezalaka te. Il faut prouver quelque chose. Na bité ko tonga immeuble, na bité ko somba avion, mais yeba kaka ke façon kaka ozo évoluer. Façon bo bandaki na chéri na yo, na ndenge bozo évoluer malembe. Yango moko eko créer yo respect. Ozo la nanga malamu. Yango moko. Bandaki yo ya makolo bozo kende na chéri na yo ko bambisa sapato. Ozo comprendre? Bolingo te? Boke bambisa non non ngana yebi chéri na yebi côté babambaka bien. Amemi yo boke bambisa sapato, n'est-ce pas? Wana na ebande. Après bo passer étape wana. Bo komi na étape ya omemi epe na zandu asombi pe lipapa na ye, n'est-ce pas? Bo matite. OK. Après bo passer étape wana. Bo passer étape ya oketika ngana pona pe veste. OK, ipe oponi nini veste. N'est-ce pas? Pour ma peka msusu et même ma veste kala ezali Donc démarche à veste bunga. Soka alati veste akomi komituna. Natiana no boye, to natiana no boye. Pour veste kala. Depuis ba veste ki bébé, on ba veste moto latra na ki bébé etele babo. Depuis alata ba veste ki bébé wana ba sombela na bonne année boy. Depuis veste na ki mukolo alata veste kala. Lobanga jamais. Wana ba lobi makasi pona veste. Amen. Okomi pe ko memaye non chéri to keyo poni sanga i veste. Boke bo poni nini? Veste. Obandoko ya makolo komo ya na moto, n'est-ce pas? Okomo ya pe na moto, garé pe moto, ozo ebisa pe ka moi semeki amuko ba semeki moi mikie bakaboy. Donc petit talaka moto wana na suka, d'accord. Ayebi pe ke na suka moi 1000 francs ezali. Ba mama bokanga mato ina lo basumuka. Bakanga te? Wana lo basute. Parce qu'il faut pas kanga mato sinon ba koyeba ba secret na biso nyonso. Bokangi. Amen. Tala ngande na opese la bino. Kozala yuma te na makambo. Ata papa bokilo asambela. Ata teya. Moko kolinga mwana na yake nde place moko ya mwa biete. Ezate mwana na yake kuna kondi. Oyi mbali musubaka abali mwasi ya kondi. Il y a des hommes comme ça. Mais comment moi c'est à Konda? Abali moi c'est Sénine. Moi c'est Zakibou. A combien? Oh non, tozo le cana brisement. Quel brisement? Et ça brisement aux ampiaka. Oh nazo le cana désert. Oh tozo kende cana. Hey, moi c'est à Yakibo kende na le cana désert. Ah frère, Lobangaï jamais. Amen.
Et puis ba frère baka mpiaka baka na maloba moko na ba sœur oso mona mwasi aso ndima mpiaka nzambe a compliqué omoni frère ana 1000 francs na poche moto ya 500 siko azo calculer à côté que la fiancée na ye combien mais yo que faut que siko maloba non la Bible dit quelle Bible dit na makambo bolingo tala batu msusu amen. Vous la mise sur votre frère. Amen. Une vision claire pour la préparation. Hein? Ça c'est toujours le bel mailler la fourmi. Hein? Fourmi a une vision claire. T'as l'objectif nanga yango. Alors nazo se préparer par rapport à l'objectif. Amen. Oyebi makambo mususu et soit kanango mais ça ba vérité. Na pesa quand même exemple moko. Toyebi que tozali na ba origine multiple. Batu na bazana ndenge ba uteli, éducation côté ba bimeli, ndenge et a ebele. Mais tikanga na ebisa yo parce que toi ba jeune. Omoni ya. Toza ba jeune. Ah la plupart toza ba jeune. Oya na mwana ata moko ata mwana ngoza na libumu mama tombola loboko boko mobanga nakoloba nga mabete tombola ka loboko bon mwana zana na projet kasi na oyo zana mwana projet na oyo asi aboti tombola loboko merci yoka na ibisa yo loko moko omoni tango zo boko la bana na yo hein moni tango zo boko la bana na yo beaucoup la bana na moi idéologie moko boye hein bana baza na moi idéologie moko boye ka moi français hein vous comprenez est-ce que bana ba compliqué yo moko yebi français te osolisa na français tengama mais yeba ya bien oyebi kezaka bongo kasi solisa mona na moi français te likambu nini mwana mbote non chiluba ça va quand même. Non, oui, c'est vrai. Monokwa mboka, kolakisa mwana monokwa mboka, est un avantage. Hein? Mais, vivre na mwana na français, est bien. Vous comprenez? Mwana na yo akola, mwana na yo akola, azana souplesse ya français. Kozwa complexe na yo otia likolo mwana te. Vous comprenez ngai? Kolisa mwana na moi français wana et ko pesa ya avantage tango ke na classe. Zola nangai ezate mwana akoba ibayeba bali mwana no mwasi siko ayebi français te. Oui, c'est compliqué hein. So ba camarade mobali baye ba oloba na français. Na yebi siko za scandale. Ndo ko mona mwasi ko seka makamnyos. Ba fingi Barça aseki. Bafinga sous réel à ce qu'il sous oh si moi je suis à réel toi ça Barça ouais non bah yes omoni ndenge bo seki seki bo yebi lika oka mutu aro lisolo pendant 2 heures yena na lobi na kati ya lisolo ate mais nyonso aseki. Yes. Tout ça ba jeune, il faut tout ça la idéologie à bien. Vous comprenez même bino ba fiancé malgré français moi mon boulou mais bolingo bo sango na français. Vous comprenez? Ils attendent non ba jeune garçon fiancé ya ba jeune mon bali 25 ans moi si 23 ans beto abo. Ah! Na miso ba tu Sonia. Oh, on dit ba fiancé ba ko yo beto abo. Ah! Chigumelo. Donc, ba fiancé à l'élo na gouvernement Fachi oyo. Ba fiancé à Fachi à période
Ok, on va comme un SMS. Mobali 26 ans, moi si 20 ans, on va comme un biche. Hey! Didi? Où Kamujani? Beaucoup de moi idéologie. Vous comprenez? Moi idéologie. Et aux anangos bien. Hein? Et ça esthétique. Loba yes. Zala na vision claire ya esiko zokende. Na makambozo luka kosala. Et puis nyonso ozo sala. Ezali na objectif na idée claire. Vous comprenez ngai? C'est-à-dire que yo ozo yemba, on ozo yemba te ono tour na biso OCV ya koyemba. Ozo yemba pona tour te. Ezo na nga malamu. Ozo yemba pona tour te. Ono bango ba yemba ki biso pe tour na biso. Eza tour te. Ozo yemba na calcul. Ya likambo sala. Studio ozo préparé. Live bozo préparé. Ozo comprendre ba idée on a. C'est-à-dire que boza na calcul na bino oyo ya makambo bo luka. Bozali na ba objectif, ba but, ba target ya makambo bozo luka. Pe bozo landela yango. Côté simbi bien te bobongisi, côté simbi bobo arranger, bozo évoluer ndenge wana. So sali bongo te. Bakozwa mbongo studio ba pesi bino. Bokei bo futi na studio, botiki na mbongo, na banzembo, bozongia bo ndio swanela mambo politique. Côté banzembo tikali na studio, na mbongo tikali na studio, e fandi kuna 3 ans. 4 ans. Donc yo yebi masolo. Loba yes. Amen. Même bana ndenge na utukolo babo. Même pour na bana, zala na calcul clair pour na bano ya yo. Ozo comprendre ngai. Mutu muso ko salela yo bana calcul azate. Azate. Azate fanda na mesa. Bimisa papier, bimisa agenda. Zwa stylo, banda kokoma, banda ko calculer sur mwana na mwana. Oh! Nini ko banda ko fanda na bana on dirait mikumba nzambe apesa kiyo. Bana baza mikumba te, bana bazali lipambo li nzambe apesa biso. Oh! E komi na otala mwana leka. Mususu aleka. Oya mwa mukolo nde. Ya mwa muke oya landi oya mukolo surtout ye tango kolega banda bandaki ekatate pona nini bana bakomela yo mikumba te bana bazala mikumba te sala calcul ya mwana na mwana nalobi te ko sa calcul kaka otinda na États-Unis otinda na France te mususu osalele calcul obi oyo IPC ekosenga nini oyo ICC esengi nini oyo IEC esengi nini bon oyo lokola za mwa makasi na nini na okotie na électricité esengi nini oyo lokola za mwa makasi na bisimba simba nazo pesa ye nazo kotisa ye na menuiserie esengi nini yo kaka boye fufu kolia oyebi bana tozobota lelo oyebi bana tozobota lelo ba oyokisa biso soni bozela musa ko tellement dit papa moi je ne comprends pas depuis tout ce temps là tu n'avais pas préparé l'argent pour mon université osani okolakela ye mabe o mekinga pe na ina lakeli yo mabe eza faute na yo faute nani oyebi ba pays développé net na Canada ba université musu eza kofele sikoyo nazaki na camarade na nga moko ye atia motema na université ya ofele wana soit azol sapé azol lata bilamba cher tout ça mwana pe amonaka papa na bango alataka kitoko. Parce que moi, na kolo, et puis qu'on a diplôme avant, 16 ans, moi, on a déjà diplôme. Parce que papa, a commencé à commis 6 mois dans l'université à Ofele. Donc, voilà, papa, ou ta Congo, et que ya ou ezara ya kofuta. Il y a mon idée, oh, ya Ofele na tia mwana. Donc, quand des bana na ndenge na bango kuna ya ki canadien kuna, ba koma na idéologie ya, ce ba moni yo bozui diplôme d'état aucun na université à Ofele, donc papa na bino ayuma. Abongi sate. Nzokande soni moko koma wana ba université ofele koma mingi ba étranger ba université kofuta ba tu mboka so papa on a patie mutema kaka ke tango mwana okola akotia na université ya ofele
Moi, j'ai diplôme, papa, kamati aka komisi moi na université ofele. Tant que la moi na ba papier, moi Nathalie, université banda au seka tant ba na école. Au banda au seka ya ofele wana. Nathalie a dit oh. C'est quoi télémeli papa aboti papa ngo muluba en plus Parce que moi na télémeli boy, papa kanisi ke moi na kobanga qui papa papa baluba ba pesa ba kombo na mandako au Lyon. C'est quoi Papa Léopard. C'est quoi moi na télémi devant papa Léopard à Thiebo. Azou sabi di papa. Bana tozo boto ba kofungola biso misuzela. A télémi devant papa boti à Thiebo di papa. Université ni yo komisinga. C'est-à-dire bambula nyo soyo yo bando bomba mbongo yangana tanga université. Pourquoi tu sangana o ya ofele? Papa zangi na courage ya koloba na mwana wekila azangi courage azo yana lisolo azo betela biso abi nzambe mwana fungolinga misu lelo. Tu vois wana na pesi exemple ya kuna bazana niveau ya université ofele université ya kofuta awa tuana na niveau makambo na biso zana no niveau mususu tozo kende kuna mais makambo na biso zana no niveau mususu ya biso zana na niveau ya obunda otia mwana na nzela, n'est-ce pas? Alors salango yango no moni tozo sambela makambo mususu esimba kaka nde classe yango komo ofele etika la peka bongo parce que ba raison eleki. Amen. Na pesi bino secret ya préparation, n'est-ce pas? Na lobi secret liboso na bini. Vision claire ya eloko oluka. N'est-ce pas? Deuxième secret na pesi ni. Si na pesi na lobi zalana objectif, zalana but, zalana target, na pesi na exemple ya football. N'est-ce pas? Na lobby boy. Yoka na deuxième secret ya préparation na lobby boy. Ko soit titre ndé objectif. Ko gagner match ndé but. Ko marquer ba but ndé target. Na pesi exemple même il y a docteur, muto otanga classe qui docteur. On se rappelle sikoyo? OK. Ce qu'on a appelé ça troisième secret à préparation. Troisième secret à préparation. Zalana souplesse yako changer au cas où point moko esimité. On ninga malam. Zalana souplesse yako changer au cas où likambo moko esimité. Ko wela ka te ono ezaba démonter. Zalana souplesse yako changer. Souplesse wana tozo tia yango même na domaine ya koboko la bana tozo tia yango na même na domaine ya bana ngana na bana 5 mwana na sina poneli ye musala omoni na sina poneli mwana na musala docteur pilote na sina poni. Si qui mwana moko aboyi na ye, il faut pas qu'on force ye. Il faut être souple au changer mbala moko. Tant muso longo le quoi o aboyi qui pilote, na longo la oyo na tia oyo na qui pilote. Vous comprenez? Ça la souplesse. Ko forcer te. Olandi ko forcer te. Imaginez moi na mbali loko la Messi. A un salaire il y a $3,900 par heure. Par heure, $3,900 par heure. Ama elle la classe, né? Bon, on a gagné la granite zoba zoba. Vous remarquez? Surtout avant changer modèle à Suki. Pour changer modèle à Suki, à tiers, à polisi mandefo, à comme bima quand même. Mais tant que Suki on a équipe. Mon denga zaki, ane ma la classe. Mais ballon soit collé na likolo. Et il faut beau simba na maboko po boto la yango.
baboti na ye bazosepela te, bazolia te, bazoloba na ye ke longwa na mbongo na yo abale. Waso babine longwa wana bopesa ngai awa, bopesa ngai awa. Souplesse. On comprend? Oboti bana oyebi eloko nini nzambe abongisi pona mwana na mwana te. Oyebi te. Il faut zala siko na mwa souplesse moko boye. Ba parents ya poto mingi ba comprendre eloko oyo, soko za na ndeko na poto tu na ye. Bango nyonso bakoma ko etika bana bakebeta bale. Kofinga bano babeta bale etikala na Congo. Mwana na yo alingi kaka bale wana etikala na Congo. Mais na poto parents ozwa mwana ye moko ketika mwana beta bale. Ye moko afandi mwana obeta bale. So abeti bien te ye moko zui mwana ndako gangeli. Yo toi tu joues avec le football? Amen. Souplesse. Il y a qu'à changer. Souplesse, il y a qu'à changer programme. Omoni? Souplesse, il y a qu'à changer. N'est-ce pas que vous avez boti nyonso? Ce que vous avez na poto to na Afrique du Sud, to na États-Unis, to na Canada. Tika mwana sala kamwa sport moko boy. Vous comprenez? Et ça le papa wana na États-Unis. Mwana na ye moko ya mwasi champion na tennis. Mwana mususu champion na tennis. Papa wana zo sepela te. Ngambongo wana façon na kolia yango. Na kolia yango na décision ya kosakana te. Azo sepela te. Zala na souplesse. Akoki commercial te asalata biochimie. Akoki biochimie te asaliata informatique. Akoki oza souple na kati ya programme na yo. Ozo comprendre ko obligé mutute. Pardon? Ozo meka kaka. Na cadre ya ko meka o na kamwa li solo moko boye. Papa moko azana bana na ye mibale. Mibale. Papa na mama bana bango mibale. Mwana moko mayele na classe moyenne te depuis à la table blanche. Soka bimi deuxième, il faut vous consoler pour vous expliquer que c'est la vie. Soka eu moins de 70%, il faut vous bimi célébrer verset que toute chose concourt bien de ceux qui aiment Dieu. Donc yé banda à la table blanche yazalaka 78 79 83 yaraka kuna. Siko bazana grand frère na ye. Grand frère wana yazalaka ba 47. Soka forcé mbula wana oka 51 et demi. Année moko 53, ça la fête il y a 2 jours. Na 53%. Siko a doublé après 3 ans faut doubler. Donc, premier CO, deuxième CO, troisième a doublé nous avant les cas. So, les qui n'a les cas et les qui n'a tika na 3. C'est quoi yo? Les qui wana ya mayele wana a que ça la médecine. Mon médecine a le comment moins rapide. Mais médecine il y a période où ça va 12 ans ba médecine. 12 ans moi na tanga kaka. Ba parents ba bailler. Les qui ont avancé, à chercher déjà 5 ans na kotanga médecine wana. Soka zo uta classe qui maman zo ba mwana na ngai na olia nini na sala kio mikebuka na nini ki mwana maman na za fatigué ba pesi biso ba TP. Oh là là. TP. Na lia no ki na sala TP. Donc hier fois ça la TP donc quartier mo bimbebi ke ba na TP jour wana. Alors, moi, na mayele wana, azo continue kotanga ba médecine na ye wana. Ba zwa sikoyo annexe ya sima, ba tia ye po azala libre tanga. Ba lingi ba dérangement te. Vous comprendre? Era otanga, il faut pas azala ba dérangement. Sikoyo ba baye yaya. Couple wana. Ba baye yaya ba tindi na matadi. Ba lobi na ye longwao. Kende ba noko na yo.
biso tolembi yo awa kotanga te kaka boye ale kende pa noko mwana pa se retrouver pa noko na ye wapi na Matadi akomi na Matadi noko pe atali mwana bi mwana ngo classe azozwa te arithmétique ayebi te trigonométrie est compliqué abando ke tika ngai na makambo na ngai amemelaka nga ta ba papier abandi ozo mwana okende na ye na port ya Matadi petit amemelaka mwa ba papier non petit zwa document okende tika na Jeffrem bon petit zwa ba lettre ba kende ko signer petit pe etango okende ko signer azo tunaka o elinko lo banini mais ce quoi wasoki ba komi bo esali nini oh noko a remarqué que mwana azo s'intéresser na makambo ya douane akomisi mwana 3 mois ya formation ya douane kale zaka ba 3 mois mwana pe atangi 3 mois mwana pe souple oui ba tusu baka ba mayele na calcul te mais mayele na français ba musu mayele na français te mais mayele na calcul ozo comprendre ba musu français mon boulou mais na mbongo okosete le participe passé est employé et conjugué au multiple de ayebi wana te mais pour na calcul ya mbongo ata misu ya kokanga asimbi biya 500 francs ebi 500 misu ya kokanga asimbi dollar abi eza dollar mais eza 20 bato bongo basato basate mais comment mwana noko a remarqué que mwana za souple na makambo ya mbongo noko abi tien tika na formé ata mwana lokola zuite na o ya classe na bando sa nini na formé noko a remarqué que mwana zo s'adapter mbango akomotinda mwana je suis fatigué kende kuna kende yebisa bango bafuta boye yebisa bango mwana ke kuna basali oh kuna ba client pe ba sepeli na ye balobi yo ça va lokolo zo sala bien boye bon zo paye 500 oyo kende mwana se retrouvé na combien na 500 na poche akomo kenda zozwa ti afungoli noko abi noko ngande na kenda boye tala ba pesa ngai boye basala ka boye na sina bombaki tala moi monter oh mais petit okozwa pe moi local o fungola pe ya yo zela na bakisela yo bakiseli petit asali nini afungoli ya ye maison ya douane ba benga nini mais ba maison ya douane ba benga ngoni déclarant afungoli pe qui déclarant na ye ya douane abandi pe kozo moi ba client après ba une année 2 ans atindeli baboti moi 500 oyo André Bouchouane yoka siko papa bandi na yebisa ki o mwana oyo aza mwana ya valeur omoni bino ba mama boyoka kate boye ba papa ba balukaka ba mama bolo ba amen sikoyo mwana forcé après quelque temps mwana ye na ndaku ya baboti na ye na cadeau ya mutuka na mwa argent de poche na mwa tout ça aye wana akeye échanger n'est-ce pas et comme André Wani André mwana ye oh la sikoyo batala libanda boye mituka mibale papa azotala siko akotuna te po babwakisaka mwana so moyen tuna te mituka ona ya ndenge nini après koyamba na esili non papa zwa oyo vraiment soki pona bino te papa tali libanda kamwa ketch siko bazongi sikoyo tango bango baosepela nanu l'étudiant zoya mwana mayela zosa nini aye auti classe na TP batindi bango TP basala ba qu'est-ce que les mitochondries qu'est-ce que les mitochondries psychosomatiques ye pazo ya mesana ke isoka ye basala ke mikebuka oya lingaka na matembele juwana ya kuti mikebuka basi balie matembele basi basana nini siko tango azoya soya
TP, non, TP. Eh, à côté grand frère a fandi na kiti bien ventilateur, bah tiens les grands frères, bah qu'ils ont ventilateur et pas bah voisin. Oh mon nene, on est bah ventilateur, on est mon nene, boy. Bah que bah ju ventilateur moko et pas bah voisin ya mon nene boy. Sikoyo, au lieu de bâtir et ça la bonanda comme non, bah tiens quand est longi ya. Il y a déclaré en douane. Il y a papa déclarant. So, l'étudiant Koti, Aleki, quand on dit à la maman Zotalaye. Allez, casse sous maman. À cause d'un erreur de Nayo Kinzala. Maman Baluga Tala. Yo nabasila bis na yo to sombiti. Amen. Et loko nini nazo ebisa yo? Nazo ebisa yo ke zala nini souple. Zala souple na makambo zo sala. O meki moto esimbite meka mwa boutique. Vous comprenez? O meki boutique esimbite tia mwa mesa. Mais objectif est à la claire na kati ya makanisi na yo. C'est clair, hein? Est-ce que c'est clair? Nalobi nini? Nalobi secret à préparation. Secret à préparation ya liboso to lobi nini? Vision claire. Na pesi bino ba exemple belé na kei même na mabota. Après vision claire na lobi nini? But, objectif, target. Target, c'est un objectif à mikié. Vous comprenez? Et ça, le rôle là, tu as un aéroport. Tu as démarré mon truc à aéroport. Objectif, n'a pas besoin aéroport. Vous comprenez? But, n'a pas besoin d'aller, tous les canons en embouteillage à poids lourd. Target, n'a pas besoin d'aller, tout bimana no ba Congo. Vous comprenez? Net yo zana bit ke olongwa na moto okoma na catch. N'est-ce pas? Objectif na yo eza catch. But na yo ezali okangisa mbongo. Target na yo ezali versement ekoka. Qu'est-ce ezala? Est-ce que vous comprenez? Mais otika la bongo na moto libela. Idée wana ezo ute pas Satan. Est-ce que kinga malamu na lobi? Au moins idée on a ya kosepela na moto que non nous autres ici nzambe asungi to komi na ba moto. Mon idée wana eza nzambe te. Parce que mu Congo wana, mon colonne vertébrale wana tango ko 50 ans likolo mo ko spaghetti. Mu Congo esa nini? Egole me comme le spaghetti. Donc, aux okende. Au monde est bokende kat. Bozo kango bien pour aux ans à 30 ans. Les okende. Olobi nga et ça l'anglais l'autre côté. Non, nga y ça que l'autre côté. Tango ko 45 ans, okoluka batanga wisi. Okomoluka batiela yo ata mafuta frère na kati po moyete. Amen. Je suis clair, hein? Est-ce que nous sommes clairs, Lélo? Très clair. Moutou a kosana libo matin na makambo tozolo bao. Telema. Toyambi Masia Aligiga Tikana Yekela Yezebo Akufela Kigani na ekulu na yango Nazilobi Sanzola kunane kulu so kunaye ako
Batoma Benyonso Sanzola Unane Kulusu Akufeli Unaye Akufeli Yeso yo Batoma Benyonso Oh Sanzola Unane Kulusu Yahweh akufeli ngaizando Unane akufeli Yahweh yo Batoma Benyonso Yo moto fandi na se telema likolo Ozo banda ko pesa nzambe merci pour na liloba na nzambe Oyo uti koyoka na monoko na musali na ye Ozo pesa nzambe merci pour eti abaxele sagesse na bwanya banda ko bondela na kwa Yesu Kristo alléluia Yahweh nzambe na tongwa lelo na pesio merci pour eti liloba oyo eye na tongwa lelo eye pona bomo inanga Oh Sanzola eye pote na changer pote na zala soupe na makamwezo tala bomo inanga yangwa na zo pesio merci pona koloba eti oyo nyonso ngai na yoki ilifale na salela yango oyo nyonso ngai na yoki fale na fandela yango pote na kokisa yango yangwa na pesio merci na tongwa lelo na pesio merci pour la opportunité ya kopesa occasion ya koloka bomo yawe batu mususu bozi opportunité oyote ya kozwa iloba na nzambe oyo na tongo ya lelo yawe na lobiete yondima bisolo lenge kati na bomo inanga na pesio merci parce que ozali nzambe monene na pesio merci pour la présence na yo na pesio merci pour la pouvoir na pesio merci pour la fidélité na yo kati na bomo iloba oyo ngai mutu na yoki yango na misali yango na pambo isoko ya bonzambe na yo na bomo inanga merci na kombo na Yesu Kristo Ezali bolingo ya solo Bolamu boyo Yahweh eumela se Yahweh Baba Yahweh yondima bisolo lenge tozali Yahweh yokabola bosantu boyo ozobelela molimo mosantu Saint-Esprit asunga yo na makambo nyonso yo okosala na bomoi na yo makambo nyonso okolinga kosala na vi na yo ozobelela molimo mosantu abanda kosunga bomoi na yo na kombo na Yesu Kristo Yahweh nzambe nazobelela molimo na yo kati na bomoi na nkai Yahweh molimo na yo etambwisanga molimo na yo ekambanga Yemba ya presence na bomoi na nkai nalobi ete sa molimo na yo nakosala eloko te yango nalobi ete nzambe na yo efanda kati na bomoi na nkai ezali Yawe molimo mosantu aya kokambanga na tongo na lelo nalingi ete Yawe nzambe omimonisa na bomoi na nkai na kombo na Yesu Saint-Esprit ya kotambwisanga na mesana kotambola na yo na mesana kofanda na yo na mesana kosolola na yo ngai moko nakokoka te yango nalobi ete kota na vi na ngai nazali koinvite yo na libota na ngai nazali koinvite yo na lisa na ngai osonge pana yo pete ozali nzambe ani azali lokola yo molimo mosantu ya kokambanga na kombo ya lelo yakomimonisa na bomoi na ngai koluka yo kwete ozali nzambe ngai moko nakosala likambo te ngai moko nakosala likambo te yango wana nazali wana na yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu kwete ozali nzambe na kombo na Yesu Kristo le Dieu vivant Abba
ozokende kozwa voix d'autorité instrument ekobeta yango moko yo moto oza na micro na lingi ete osambe yo pe oza na makambo oyo ezotongisa bomoi na yo yo pe oza na makambo oyo ezoderange obutu moi il fallait que okende kosambela po te nzambe apesa solution. Dans les combats spirituels, tous les gestes comptent. Ozo kende kote le esprit nyo sa blocage na bomo na yo. Ozo beta maboko, ozo benga na yango, ozo tindika yango bisika bikauka na kombo na Yesu Kristo. Yahweh, nazo pengana, nazo pengana, nazo pengana. Ba esprit nyo sa mabe, esprit nyo sa boka na bomo inankai. Nazo lo ba ete, ekende bisika bikauka na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu esprit nyonso ya mabe na lobi ete ekende bisika bikauka Yahweh oyo nyonso ezobundisa vi na ngai oyo nyonso ezobundisa bana na ngai nazopenga na yango nazopenga na yango nazopenga na yango nazoloba ete misala nyonso mabe ya munguna na vi na ngai nazoloba ete ekende bisika bikauka na bomo ina ngai Yahweh nazoloba ete misala nyonso mabe nazopenga na yango nazopenga na yango esprit nyonso oyo yaka kocha bokauki na bomo ina ngai oyo nyonso yaka kocha bokauki na misala na ngai na tongo ya lelo nazopenga na yango nazopenga na yango nazopenga na yango bopima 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 na vina ngai misala nyonso mabe nazopenga misala nyonso mabe nazopenga na yango ekende bisika bikauka na kombo na Yesu esprit nyonso ya mabe esprit nyonso ya mediocrité na vie na ngai nazopenga na yango nazotindika yango bisika bikauka au nom puissant de Jésus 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 nazopimisa bango bopima na vie na ngai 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 bozana esika te ya kofandela makambo na ngai nazopenga na bino bopima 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 na bomo ina ngai na kombo na Yesu Kristo. Dans les combats spirituels, tous les gestes comptent. Ozobenga na esprit de contrôle na vie na yo. Yo depuis obandi misala okende kaliboso te. Ozobaluka kaka esika moko. Zokande misala na yo. Bazo contrôler yango quelque part. Ozobeta maboko, ozokende gauche à droite, ozobenga na esprit de contrôle na bomo na yo na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu nazopenga na esprit nyonso mabe nazoloba ete esprit de contrôle na bomo ina ngai nazopenga na bino nazoloba ete bopima bopima bokende bisika bikauka bozana esika te yako contrôler vie na ngai bozana esika te yako contrôler bomo ina ngai nazopenga na bino nazopenga na bino nazoloba ete bopima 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 esprit de contrôle na bana na ngai esprit de contrôle na libotsa na ngai esprit de contrôle na misala na ngai nazopenga na bino nazopenga na bino nazopimisa bino nazopimisa bino nazopimisa bino nazoloba ete bopima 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 na bomo ina ngai Yahweh Yahweh nazopenga na yango esprit de contrôle na bomo ina ngai nazopenga na yango nazoloba ete bozana esika te ya kofanda na bomo ina ngai bozana esika te ya kofandela misala na ngai nazoloba ete bopima esprit de contrôle bozo contrôler libotsa na ngai bozo contrôler famille na ngai nazopenga na bino nazopenga na bino nazopenga na bino nazopenga na bino nalobi ete bokende bisika bikauka na tongo ya lelo bozana esika te au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus nazopenga na esprit de contrôle na bobo inakai nazoloba ete ekende bisika bikauka au nom puissant de Jésus bisala nyonso ya mabe nazopenga na yango misala nyonso mabe nazopenga na yango au nom puissant de Jésus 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 au nom puissant de Jésus. Dans les combats spirituels, tous les gestes comptent. omoni eza mabota mususu bazo
vivre na se bilakeli mabe. Balobi ete na libota oyo mutu akosimba $100 na maboko asati. Na libota oyo mutu akosa na libala ya malonga ezati. Yo so neza bilakeli ya libota na yo. Yo so neza maloba mabe baloba likolo ya libota na bino. Na tongo elozo wa pouvoir. Na maloba nyonso ya mabe oyo balobi contre yo ozo kende gauche droite ozo bebi sebila keli mabe likolo na yo na kombo na Yesu Kristo. Baby Sanyoso Yahweh Zambe Nazolo Bayeti Bila Keli Nyonso Mabe Nazo Pansa Yango Oyo Nyonso Bala Keli Libote Nagai Gai Nako Sale Lokote Nabongo Inanga Nazolo Bayeti Bila Keli Nyonso Mabe Nazo Pansa Yango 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 Bila Keli Nyonso Yaba Demo Bila Keli Nyonso Yaba Mbuna Bao Bango Kalagai Balobi Bao Bango Balobi Populutu Balobi Oyaya Nagai Balobi Aleki Nagai Balobi Nazo Panza Nazo Panza Nazo Panza Nazo Panza Nazo Panza Nazo Panza Esprit Nyonso Bila Keli Na Bobo Inabai Nazolo Bayete Ekende Bisikane Kauka Na Bobo Inaka Au nom puissant de Jésus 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 Nazali Kopé Bisayango Nazali Kopé Bisayango Nazali Kolobayete Nyonso ya mabe Esprit Nyonso Yangagi biso toye bokutana na yo awa toyoki yo tomoni yo opesi biso nzela ya kotambolela. Papa nazali kosenga likolo ya bana na yo nyonso na bakambi na bango nyonso loboko na yo ya motuya ezala likolo Bona mokitisi ya solo bonere la grâce ezala partage ya moko na moko na biso tozala na yango bajour ya bomoi na biso nyonso Nzambe na biso kumama Nzambe na biso sanzolama parce que toyebi ke oyo tosengi nyonso tozwi yango ezala boye na kombo ya Yesu Kristo na sengi bongo. Amen. Amen.